te ntango azalaka biso awa alobaka likambo bala mingi me tokamuka libanga eza kaka eza nzambe te libanga eza comme signe kaka ya pamba bayeba ete nakendaki na ta na tadi elembo na ngai yango oyo me biso tolobaka likambo ntango nyonso omona moto azo kozonga kabaka te libanga nde toke tonga ndako ntango tozonga papa atunaka mpe bokuti tadi oyo tadi bozwi nini oyo tozwi mabanga lakisi nanu bolakisi libanga monene papa kosepela yo ntongo ozwi libanga ya monene oyo bakoya nsima sikoyo bato bazwa te bazwaka libanga comme signe ya référence ete akomaki na ta na tadi nani oyoki ngai te boyoki ngai e nakotala bino batemo nanga bango yawa zwa libanga comme signe selema ete ngai nakendaki na ta na tadi esika nkolo yesu apesa pasi bake mbango fo fongola ya mibale namonaki esika oyo mama mwilo na zemi ya 9 mois koleka akotaki kuna bana misa misato pendant 3 jours tolandi eh tata tolobi mingi makambo osimba kaka mibale wana kaka ya liboso esika Nkolo apesa pasi mbango fo fongola ya mibale esika mama mwila baya kobomba epai pasi moko mbango na le 6 juin 1920 21 tolandi eh bisika oyo awa na 1963 papa ndenge kontima amaki mama na mama na biso mama Alphonsine lelo baye te bazalaki bango 12 bayaki awa 1963 balakisi bango bisika wana mpona nini bazala batemoin mpo bayebaki mpe ke mikolo ezo koya ekozala tembe makasi. Koya na Kristo. Emoniseli 22, verset 18 à 19. Ngai nazali kotatola na baoyo nyonso bayoki maloba na kosakola na mokanda oyo, soko moto moko akobakisa mosusu na yango, Nzambe akobakisa na ye malozi masili komona, komamama na malozi masili komama na mokanda oyo. Soko mpe moto moko akolongola maloba mosusu na mokanda na kosakola oyo, Nzambe akolongola likabo na ye oyo Nzambe eh, oyo na nzete na bomoi mpe na mboka mosantu isili kolimbolama na mokanda oyo. Nzambe tobakisa abi tolongola soki malamu te tuna bayebisa yo mais biso tomonaka bateye mingi na classe aza nde kimia awa mpe avandi mpe kimia mais azonga na na mboka ntango akozonga nie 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 tala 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 nao tolobi tate dina mazulu bia ya zituswa kimfumo kia kukiza ikozolova matoto boso mu mazulu diakotoka lumbu kalumbu utuvana lumbu eki utabona fuso boso mfuka kutana mfuku mukatana mukwambi katika kimfumu yengolo yenkembo bya mvu bya mvu mukumbwa se mwana mwana velela amen. Mambu manzambi matulongwanga maluvulusu waetwa osolo tombe kya satana tuvitisangetu kumwa nzambi kutu yetivwezuka mambu manzambi matulongwanga maluvulusu waetwa osono tombe kya satana tuvitisangetu kumwa nzambi kutu yetivwezuka ngemukwikizi okesangetebu sola kwanzambi soka kwabango uisolaka okeilanda Yesu yewatanginima wababusono. Merci beaucoup. Maman Mwelo, bakokomba esika awa ezalaki un certain le 6 juin. Le 6 juin 921. Foto kibeni foto. Donc moins de 30 ans okota te. Papa, lata liputa songi okoma kuna. Keba mwana na libanga kote ozali. Comme au paradis. Jeune garçon, ok. Naza na yo kasi fala tikala te. Fala zela ba jeune. Ah ok, na bana. Rachel, nazoyebi biso dimine kolia, omoni sikoyo komomela pema. Hein? Mwa filibanga moke opemi, filibanga moke opemi. Vanda, vanda. Vanda. Basili. Eh, nge. Pusa wa. Yo. Vanda wana. Kukindi kuna te. Ça, ça fait peur ici. Nge, mama, kuna kuna, vanda huko. Ish. Eh, mama, kuna kwenda. Nge. Moi, ça me fait peur ici. C'est trop dangereux. Soki nini papa atuna soki ozwi mpe te kuna bo likambo te bokozwaka oya sika ya ndenge mosusu olandi ye mpona kobanda ntango tokotambola esika mosusu oezalaki nini ezali kote kuna kote kote kuna soki bo Tolandi eh? Tozotala bien. Tolandi eh? Là, il commence à prendre l'image. Ce qu'on lâche. Ouais. Ah, merci. Lui, au moins, on a encore une heure d'image à peu près. On va prendre la SD kuna mémoire wana na tuta na kati kuna. Kamera wana na comprendre cassette wana ndenge boyi na katikati. Eboyi. Ouais. Ah bon? Akomosenga cleaner. Malembe malembe malembe. Simbaka na mapeka komona mpasi ete okita kitisa nano makolo liboso. Otala libanga, kobeta makolo na libanga te. Bokozonga na banzete kuna. Attention, attention, kende na esika te. Kuna bakangi bakangi te. Na zemi na ye eleki 9 mois na bana misato. Ozwi kuna. Kuna bazwi. Ah, leka. Komiseka moko. Kosila. Alobi kanga mosusu akoba. Oza na mbongo mosusu? Nayebi ya numero 15. Zela pas juste par là. Zela, zela, zela. Teka vaikisa malo. Vaikisa malo, vaikisa malo mteto. Ah. Bimisa oyo ya mibale. Bimisa na ya gauche. Malembe. Yaka yo, yaka yo, okwea te. Kende kuna. Ozwi kuna? Eh, Kuna bakangi te. Ye aza suka. Olakisi maki scooter. Oyeba eza na problème elekela nde ta kotika makambo wana. Mama akokanga bato nzela te. Nafanda na foto bato nazelaka bakokanga ta na sekango. Vécu et puis ce que vous avez vu. Vos dernières impressions. Parle. Na langue? N'importe, même à Chiluba, Swahili, Congo. Na nkombo ya Tata mpe Molimo Santo, Papa Simon Kimbangu yakelaka papa ke Nzambe sana bimpa ya modele ye muntu wa ntoto lena zaba kana betu kusumona bima yeke papa ke Nzambe vraiment ika ya komisama yakeka Nzambe abetu felana na ntoto ye zina Tata wa Santo. Toutaki kolanda chapitre ya Filemon, konyokwama ya bandimi ya Nkolo ya Yesu. Bankolo Yesu. Par rapport ya oyo outi yeke minyoko ya koluta diaka yina ya bantu ya Nkolo Yesu ewe yaya betu bakimbangisi kena kotambola na kati. Vraiment papa kana ngeve beta nuwa vive bikangelimisa betu. Bampangi na zina Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, munu mpangi na benu na kati ya avenue Inja na ville Bandundu. Antuka betulanda Papa Simon Kimbangu nzela ya keleka yo yai mpamba mpe mpasi na kuisa fwila na kati ya Kongo sana nge muntu ndombe nge bakadiaka kifulu na kati na ntima ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Bampangi na munu benu katuka na mpongi ntongo metana samu na betu betu bakadiaka mwini ya mpabe na zina Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lokombola papa ona Nzambe nyuma kolo Yesu, Nzambe Nkolo Yesu nyuma. Loba makasi. Simon Kimbangu Kiangani, mama moyo Maria kiawaka mama beke wanteke chiba wa mama dambe ma ntondo kake dande madake dalumu damena pa uko yadiko yakaita womena pa unimanyie umbo kenkechi kono yankanji elandu ete nambuka kadi nkukambe olemu ko yadiko yakayemba olemu ake mama muyo da ensambisha lokumulololo kakolele mi famille kami kotondo che ana wachike chadi chika kulambu paka yaka kawalanya Papa Simon Kimbangu Kiangani papa ate nyane wamboya ate yadi hole ne ke ambassadeur wa famille yanyu lambo chikola mbo famille yake michela kakawalanya be duo chidaki mi papa ishoko kenyeyo katotani panda papa onani mapololo. Amen. Alo. Na zina ya Tata, Mwana mpe Tata mpe Santu, antuka bubu yai. Loba makasi. Na zina ya Tata, Mwana mpe Tata mpe Santu, bubu yai munu mama Mbembo mekusa mona kisika ya boko sa bumba mama mwilu na kati ya ditadi na bwala ya tadi. Antuka kilumbu ya bubu yai le 10 décembre yo me lutila munu me pesa munu mawa kana bete na kusakana na dibundu yai bantu kumona mpasi na dibundu yai tala mutindo wa bonyo kwa maka samu na dibundu yai me betu bantu me kota na kati ya dibundu betu ke jitisa nsiku ya papa ke pesa betu be yo me lutila munu me pesa munu mawa ntete na masumu na munu mocha muke sala me mona mpasi tima wana kati ya ntima na munu yo me lutila munu ekuna yo ina muke na kutuba nde makambo ya ibanda mume mona pidia yo me pesa munu leso ya ngolo kati na lujingu na munu na zina ya Tata, Mwana pe Tata mpe sana. Attention, koya kozoka pamba. Papa. Kaswera. Mujine ja tatu ja mwana ja nyuma mwimpe jine ja nyinji Maria Muswamba Kapinga nakulo mwabeu bokulu kumuna mwabo akaji mama mwilu kenga bandi mufika mwabeu muchima wanyi uji musame bikole byajikema bwani twetu bama mutu tukenga shibo bikole panshi bakulo bebu bolukayi njifile te munyaji yani bwajikenga jitu balu kumuna jakaji mama mwilu umuna twetu batei. Bimisa liboso makolo. Patula mikolo ya nsibiti. Attention. Tokutaki kolanda liteya ya Konyokwama ya Nkolo Yesu liboso biso toya awa, par rapport omoni awa, maloba no eza nini? Tudi kumuna dikenga dinene didi mama mwilu mukenga bua bualu buetu bua kuyisha tshisumbu tshietu tshia bakimbangisme kumpala mumone dikenga edi ditushipa ku mutshima bikole bua mamuetu mukenga bua bualu buetu. Nzambi atufuile luse, atufuile luse, atulame bietu. Shishini njia tatu njia mwana njia nyuma muntu musambi amen. Liloba na yo mama. Komona esika mama na ngai, nakanisaki mama abotaki ngai aza mama na ngai, kasi natikaka komona mama mwindu nanga. Nakoti na lingomba oyo te, nayamba mikala mingi te, namonaki mama mola aye kobundela ngai bitumba nao. Nakoti na lingomba te, kasi naye komona mpasi oyo amonaki mpona lingomba oyo, mpona kobomba ete elongama. Yango epesi nga mpasi. Ye mpe akanisa biso te, pamba te alobaki akende epai ya papa mpo ete akende kolobela biso, alobela biso epai ya papa likambo ya suka. Okangi deja kuna? Kuna okangi te. Eh, kanga ya chimi bien. Kuna bakangi te, bakangi moko, okomisaki mibale, moko kaka. Kitisa elongi, bima mpenza. Omona. Ba secrétaire na consultation abebi déjà. Kosi mikolo mingi mpe mitapo. Okangi foto kuna? Liloba na yo mama, kolanda tanda bakoma kombo. Lukombula utele utoto bushiriri mene mamono wene. Kuna bakangi te. Bakangi. Mama Mwilu Maria tonjurisha kenge andishini bana. Lukombula uri burashari wa? Lukombula ami mwandira leta ndibwanya. Njurisha moya andishini papa simuki mbashini luposo luindo. Bitaka kachwa kumpete kachwe tundo lulendo. Tundo mbema kima mobitu tubongwana tuiba ndimba solo kesho papa simuki mbambu li musantu. Amen. Mandela Ariete. Kabeyeye ko aba Eza na mboka wa. Mendele. Yo kuna opesaki te. Eh, kasi. Papa yo opesi mama pasteur te, alobi ya ngai liloba ete. Kotika te. Okoya kosuka pa. Mama, watu foto wewe. Kanga. Kuna bakangi te. Alobi kanga mosusu. Okobakisa moko. C'est la page. Mbongo eza na mboka wa. Mama, yo mpe moyanima kololo. Nalobi boye, okomisaki Ata apesaki mbongo awa, bakanga ye. moko te. Sikoyo obakisa mibale, yango natuni wapi mbongo na yango? Kende kozwa kaso ya kopesa kombo na Toza kaka wazela moninga ya. Eh, zela moninga ya. Bino okomisaki boye moko mibale. Ale, liloba na yo na makambo nyonso tu omoni, mateya tozwi ya konyokwama bandimi ya Nkolo Yesu, oye komona konyokwama ya mama Mwilu na bapapa, liloba na yo eza nini tanke mama ba makasi? Kombo na yo nani? Kombo na nga mama Eh, nzela ngai nazokende kuna. Akomazemiru. Zela bakiti. Koya na ngai ndenge pote nandima lingomba oyo ya liboso, napesi merci mingi epa na Simoni Kimbangu Kiangani, oyo eza mokano na ye ndenge akɔta na kati na motema na tata na kati na lingomba. Eza mondimi be ngai, tata azalaki mondimi, mama mondimi, kasi etikali obe ngai. Napesi Nzambe merci mingi, matondi mpo nalikiaka pe tete nakoki kokoya kokoma komona makamwisi ndenge oyo te. Ye moko Nzambe asala mpo na ntina na ngai, apesa ngai eloko oyo boye eleki mpo na komonisa likambo oyo boye. Liboso na bakeseni oyo boye te bandeko na ngai baze bandimi te mpe bazali bato ya tembe makasi mpe so nalobi bakondima te. Liboso na ngai lokola nasili komilela epai na bamama nazi mama responsable, Nzambe atika ngai te, alatisa ngai eloko oyo boye te emonana te mpo natatola liboso ya bamama. Nasuki bongo kombo ya Tata mpe ya Mwana nde mosala. Oloba na osilisa nanu. Ofutaki te kombo. Kotuta papa te, eh? Kotuta papa te, liboko na ye tuta makolo na ye te. Bateyi toyokana, bateyi toyokana, boza bateyi, eloko bozosala nde yango wana nde bokende koteya. Mais soki bozomema desordre na place ya makambo ya molimo, eza pasi. Bokende kotransmettre bandimi eloko nini bozoteya biso? Me makambo oyo bozosala mo ekomi koya te. Nzambe abandaki koponaka bato ya retraite, bato ya makabo ya bato ya komona na bato ya banzembo nde abandaki baya esika. Soki apermettre boye, c'est parce que aza na posa moteyi moko na moko afongola likabo ya molimo na ntango oyo tokomi nango. Oza na likabo ya mosu ya guérison, esengeli obénéficie na basite nyonso bakokotisa bino. Esala ntango okende koteya moka malade, eza na bondeli, esali ozali basecret ya Tata Nzambe te na babisika. Zwa makambo ya molimo, kokotisa ngo na makambo ya nzoto te. Mutu nyonso papa ayebi ke akokota awa, alobi te ke non, esengeli nakende na presse mpo kobénéficie na eloko te. Tika makelele ko. Te, nazokota te, mene nazosunga mpo nde bakomi kowelela boya oye kosala. Papa pasteur, papa pasteur, attention kotouche ndeko te, kondima batouche yo lisusu. Papa na mosala ba 4e génération 137e boye bandelo wana. Donc kuna Tadi twena ku Katididi, Tata Simoni Kimbangu wanga wakala ye vumu vumu moyo wanene bitatu bavwana mu. Chers amis téléspectateurs, vous voyez cet endroit, il est spécial. Le 6 juin 1921, Papa Simon Kimbangu. Kota na yo bongo olobela kuna. Mobulu ndenge nini ko? Papa oyo nde azobebisa yo te. Ozela kasi bozowela nini? Babi, moto asimba motu te, moto asimba motu te, moto asimba motu te. Kosimba ngai te, papa. Zela kosimba, eske na sens wana eza na sens? Ozolandana mpo na nini? Bokangani kangani nde bana mpuku boye. Mwana longwana. Partout na site oyo nyonso, partout, ata place etelemi wana, kaka ya mokie. Mama Fiki akopesa liloba awa. Mama Fiki, bino bamama owuti komona mpasi ya mama eza nini? Papa, eza kaka matondo lokola Nzambe ndenge abongisi tomona makambo oyo, mpo kozanga koyeba eza liwa ya ndambo. Lokola akokisi mokano, papa, tomoni mpe bapasi wana, antuka tozongisi mpe matondo epa na ye. Mpasi ya mama Mula amonaki mpo na biso bamama tokoka kozwa lelo ota nde tokomi bato minene, kasi na ebandeli ezalaki nango kaka mpasi. Lokola ndenge abongisi, tika te Nzambe akomisa. Kombo? Mama Odette. Odette nani? Kuna bakangi bakisa. Bakangaki kuna moko. Te yo ozovanda na nkambi. Eh, kasi mabe te, mokolo mosusu bakokotisa prison na place na ye. Te, eh? Okota te. Ezala nde moko. Osilwa Nzambi ulunga. Pa Justin. Tala kuna kombo na eza wana Ben. Nani waza ya Dieu? Ben kuna bakangi te. Vous Te na notez opesa mbongo, naza mbongo. Tenez le 10 Mvua 2013 2012 D'ici là, le 21 décembre, okele kokela bantu munza ya mbibo 21 décembre. Kanti Bavanga Masivi Kadi le 6 juin 1921 Lucifer agissant dans les colonisateurs près dans les- le 6 juin 1921 Lucifer dans son entreprise au sein des colonisateurs a voulu mettre à l'arrêt le ministère de la Kimbangu. Et comme le monde n'est pas venu, c'est qu'il s'est réfugié avec ses trois enfants et sa femme enceinte. À terme déjà, il est passé. Donc, vous voyez, il a fallu qu'on traverse ce monde pour essayer de vivre le témoignage concret, quelque chose en passé, parce que le Kimbangu, cette nouvelle civilisation, c'est à peine au XXe siècle, et là, on rentre dans le millénium de cet esprit, pas seulement qui a gagné, pour pouvoir mettre en évidence et surtout que les gens acceptent ce qui s'est passé en réalité. Voilà. Donc, Mouta Gondouaï de Congo, à la caméra, Tata Félix Moussangi, le tout ça, les Ciao. Merci beaucoup. Awa awa okokotisa te. Obanda koloba. Tala, Mais il faut tinda soki abengi yebisa ye le 30 atinda Akopesa liloba. Otei kolanda mateya ya konyokama ya bandimi ya Nkolo Yesu, outi komona konyokama ya bapapa mama Mwilu, liloba no eza nini? Tanke motambwisi pe. Eza ngai naza motambwisi, naye komona makamwisi oyo papa Nkolo Yesu apesaka papa Simon Kimbangu lifongola ezali mpo na mpasi ya biso poso moindo mpo tobika na yango wana biso batei toyei kotala mpe komona na miso baplace yango wana. Merci ngai Mongwende Bongone. Napesaki mbongo. Ya moko te. Eh, ya moko. eh. Kuna bakangi yo te. Te, bakangi te. Bakangi te. Eh. Ofutaki ya deux photos. Moko te. Eh, kasi. Kuna bakangi te. Awa nde nayi. Papa, leka boye na bar, oza motambusi. Sango nini okomema? Na nyonso omoni, oyoki, oyoki mateya ya konyokama bandimi ya Nkolo Yesu. Nzambe akotisi kati na moto tokomemela bango mpasi oyo tomoni yo moko ozomona ndenge tobimi kaka nyonso wana tokolakisa oyo nde mpasi ya Nkolo Yesu na tata Simon Kimbangu na bana na ye. Yaka boye. Zela kasi nakanga bongo. Yaka boye. Tata. Pusana. Par rapport à oyo outi komona mateya olobi nini? Oza motambusi? Te, ozaka mondimi. Naza naza mondimi. Ah, bon, liteya nini okomema kuna esika ozokende? Loba na portugais yo Ah, mas eu lingala sim, não vou conseguir. Fala em português. Sim, este é mesmo testemunho que eu vou dar por lá, que eu vou testificar, porque entrei no sítio que a mamã Muílo fez. Quer dizer, se refugiou naquele tempo e fez 3 dias junto com seus filhos. E em cima, onde o papai Simão lhe deram as chaves do Senhor Jesus Cristo. Esta é a minha mensagem que irei lá transmitir para os outros. Isso Kuna é bakangi te. Papa. Feli nga mama na yo mwana nga mpe Feli. Mama outi na libanga toyoki mateya ya konyokama ya bandimi ya Nkolo Yesu, liloba na yo eza nini? Tanke mama afiki. Mama eh? Liloba na ngai eza na kati ya libanga. Ngai natangisi pinzoli mpo na pasi mama Mwilu amonelaki mpo na biso tozala lelo boye. Papa, ngai na se ya mabanga wana mama Mwilu akendeki kofanda na bana, abombami na se ya mabanga na zemi 9 mois. Papa, ngai natangisi pinzoli na ngai na se ya mabanga, esali ngai pasi mpo na biso bamama lelo. Eske biso bamama lelo tokokoka pasi ya boye mama Mwilu amonaki mpo na biso tozala lelo boye? Papa, yango wana na se ya mabanga ngai natangisi pinzoli. Na Swahili. Eh, leka epa na ye. Yo loba kaka na monoko yo oyebi. Na monoko ya mboka. Ouais. Emeke awaheya mabogo emeneni mina gamilake waheya mabogo mina nade nakelihaga bama miholo mololo kumu engali mina ade nahomboaga mama Mwilu nadomboaga mama Mwilu be le e likambo de la kala mama Mwilu kali kali ekali na leme waheya mabogo emine emualaki waheya mabogo be mo mama be muyalinde moto ndenge tina ye nde be waheya mabogo muyengi ye na leme enuya na be mene egamala nde mema angene ndola mena ande na egama badahu bwe bebi amokili mobimba bauta alande papa Simon Kimbangu kola be eno nde lobi kwana mene ngito na mwana ekalola. Loba na yo, mama. Na Swahili. Mimi niko Mswahili. Bo hapa manake tunatoka fasi ya jiwe yenye mama Mwilu alikuwa akifichama ndani na yenye papa Simon Kimbangu Bwana Yesu alimpatia ufunguo ya dunia mzima na ya mbinguni. Maanake tunashangala sana tabu yapate yenye mama yetu mama Mwilu alipata, aliteseka sana vraiment. Tuko nachezea hii kanisa bure, tunailokota mama Mwilu alishaitesekea vraiment. Ile jiwe yenye aliingia ndani ni kaburi mzima, mutu mzima kuingia mwile jiwe na mimba 3 jours vraiment, ah ah, iko maneno ya kushangaza sana. Hii kanisa ya papa Simon Kimbangu hii inye mama Mwilu alitesekea hii tuikamate na mikono mbili. Sisi tunakuya ingisha kuwa kanisa ya raha, kanisa ya franga, kanisa ya chakula, lakini mama Mwilu alikuwa analala kupori, aliteseka manake kulala ndani ya jiwe. Basi koruma sana sana sana. Hii kanisa papa Simon Kimbangu tuikamate na kilo kabisa. Jina yangu? Jina yangu Kasora Kahendo. Nakoki. Bele ya kotia gole wana penalty bongo ukanga. Papa Diacre, okoloba na portugais. Oza responsable, oyoki mateya ya konyokama bandimi ya Nkolo Yesu, okoki komona mpasi ya bapapa na se ya libanga. Sango nini okomema et puis likanisi na yo ya suka mpona mokolo ya lelo? Elle disse em português. Peu importe, à part lingala. Kikongo. Ah, tata ntondele unu kutadi twena betu batei tuisidi mu sala visite ya tadi diambo dia mveni mpasi mpasi zina mama Mwilu kamone bamvwala batatu fulukina bakala kimveni mpasi donc di mveni kiadi yetu twene mudibundu tusala ngolo muna tombola kisalu kya tata Simoni Kimbangu kadi mpasi bamwenene kyo impression dia mono si ya nata ntsangu bazimpangi vo tuyambula sakana na diambo dia tata Simoni Kimbangu kadi diambo dio bamwenene dio mpasi yebetu tofedi butisa mbutu mia mbote mudibundu ya tata Simoni Kimbangu. Même makambo olobi, lobango sikoyo na portugais. É, obrigado. Hoje estamos aqui no Tadi, onde que Papa Simão Kimbangu veio deixar a Mamã Muilo, a sua esposa, com os três filhos. No dia 6 de julho de 1921 era grande guerra em Camba. Então, Mamã Muilo veio aqui com três papais. Quer dizer, hoje estou bem triste devido ao sofrimento ao ver onde que Papai Simão Kimbangu tinha deixado os filhos com a mamã, quer dizer, fiquei triste. É por isso, esse trabalho que nós estamos a trabalhar na igreja do Papai Simão Kimbangu, não podemos brincar. Devemos respeitar, a trabalhar bem para nós termos a benção, porque Papai Simão Kimbangu sofreu com a família dele. Nós devemos fazer tudo para esse trabalho ir à frente. Kombo, kosa kombo na Eu kati. estou o diácono André Kutokama de Cabinda, Angola. Obrigado. Oui. Oba makasi pe. Oui, lelo ezali le 10 décembre 2012. Oyo ezali 139e promotion, oyo promotion ya bilaka. Nakanisa lelo oyo touti kovivre ba événement historique ya Papa Simon Kimbangu na tadi lelo, ndenge mama Mwilu amekaki kokimela bitumba ya mindele ya Etat flamand. Bongo biso tokendaki kovivre nano bali historique yango. Mais epa na ngai nabandaki kozwela makambo yango lokola ndenge mosusu, mais ntango naye kovivre yango ngai moko en personne, mwana namoni ke église oyo eza kosakana te. Makambo tomoni, toyoki, vraiment eza kosala biso mpasi. Vraiment ezali esengo soki obengami kimbangiste, mais soki ozali koyeba te église oyo, ezali mwa mpasi, mpo kozanga koyeba eza liwa ya ndambo. Vraiment epesi biso esengo, surtout biso promotion oyo, komona makambo ebele na promotion yango. Et puis ezali lokola promotion ya bilaka. Nakanisi oyo lisusu na bisika tokozonga, tokomeka kopanza sango ete lingomba kimbangisi ezali lingomba ya maseki te, ezali lingomba ya bilaka. Et c'est vrai que Kolos Masia ezali lingomba na ye mpenza, ndenge alobaki te akotonga libanga na ye, lingomba na ye na libanga yango wana ezali bobele l'église kimbangisi ya solo. Kanisa mpo na moto wana, papa journaliste. Et puis province? Province, nazali moto ya province ya Équateur, na territoire ya Bolomba, na secteur ya Bolomba. Nazali moko wa école biblique. Kombo ezali Bohali Ngobele Jean Paul. Diacre? Nazali mondimi, mais nazali na comme directeur chargé ya presse okati ya territoire ya Bolomba. Je vous remercie. Zala calme, ozolengalenga. Esika ozokende? Mere na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Sango ya liboso bobele elembo oyo pasi ata kondima oyo ezalaki, me ezalaki obele lokola mwa likolo likolo, me naye kovivre mpenza ke wi, na esika oyo nde ezali likambo na kati ya kimbangisme, ezali espoir du monde ya solo ya solo. Namemi sango na bao bakondima, bakolanda biso, na bao mpe bakondima te, bakotikala. Oyo nde message na komema epai na bandeko. Maintenant okoti na libulu nini ya makasi oyo omoni kuna na kati ya libulu wana? Ya makasi mpenza, namoni wabele ete esika moto aza na zemi penepene na kobota mpe na bana mpe baleka na esika wana ke espace ya moke, vraiment ezali miracle nde ya Nzambe. Mikolo mpe misato kopema na esika baliaki ndenge nini, bazali mpe kosala babesoin ndenge nini, vraiment ke ezali étrange, ezali merveille ya Nzambe kati na loposo ya moindo ndenge tokomi na yango. Merci beaucoup. Dede Kongo kyamambu nanda kumputu pasi mwenezo beno kuna nwaina kimfumu mkomi muna nzo nzambi mwene mana mamona bamvwala. Tangu vuvele jambu dia nkomi munzu wa sambu tata kisolokela lumbukina kabaka mvuvu kuna bukamanya ndivo kuna mputu nkono kwa ngwiza ni bankaba na zuma sana mi nkono munzu wa sambu ndivo jambu dina kana paske na beno donc dingene mpasi egizi muna dia karana tadi rana ngele koto zo karanga nkoto le rana mwene vo tata Kimbangu ivana kiza sweka kaka kya wanga ye mwa ye wakala ezitu kya zitu kala yani kya ngondi savo zitu kya kyambani sa presse zitu wuta me lubi tatu ye bana bamvwala babatatu bakala khana savo byampasi kibene kadivo mwini tedi dina kwa fina ngana kibene savo nge muntu naza kuzana tetela mako chikakhele koleka bavuni kuna bavana kuna ngumvula ngonda savo lumbi tatu yamuna mpasi dia dodo muna mpasi muna masemetu koto yimina nateye muna mfinda twasambila munsomono zafalama twazizila yetelemesa bundu dia tata mwanda. Donc dibundu didi batelemisa diawo dina bikanyilo bya mvima benina beto bantu kusantawo muna zola nsiku bisalu muna mpasi na muna bambasi bo beto nkanda ndombe tovutuka diaka bantu tadita kituka bibulu tobo mubulu me baba batu kitudi parce que kituka diaka bantu bantu twatwadisa nza ya mvimba idiawo do tutadila ti Jerusalemi tutadila nkamba. Tutele tata Simoni Kimbangu kengani yani kibene mpasivo katutana katufile nkenda umvira kineza wonso nozina mpasivo katuvuvika kasola ntwalisa za za vele la mpasivo katwalisa dibuna sukula kusiza vela kutunina dioka dikili tata musa tata musa Tonde. Oseki nge metuba nge mekatuka na libanga nge mekwa malongi ya kunyokwama ya bana ya bandimi ya nkolo Yesu tant que mama nganga nzambe, ok? Mama of ki aussi, Beno ke nwaninaka mfumo bamama afki kana bange ngalamba metula nge president ve guerre nge memona ina monaka umpasi mfova nge. En tout cas, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu, ya solo ezali mpasi ya komona ete biso bamama Oyebi ka lingala? Ya komona ke biso bamama ke okomona bapesi yo responsabilité o oza présidente ya AFKI, mais ozoyeba kutu te mpasi nini mama Mwilu amonaki. Mama Mwilu na zemi ya 9 mois aye kobombama na libanga. Na kati na libanga wana, okomona na libanga wana avandaki 3 jours na bana. Pasi ya mama Mwilu esengeli biso bamama toyeba yango ke mama Mwilu, soki mpo na mama te, mbele biso bamama mpe tokoki koyebana te na kati na lingomba oyo. Ndenge tozowelaki bokonzi boye, okomona oyo ngai mama présidente, mais leka nano oya kotala, yaka nano awa na Tadi oya komona mpasi mama Mwilu amonaki. Soki biso bamama tozotosa ou bien tozotosa te, en tout cas ezali mpasi. Yango wana kaka nazalaki nango na sisi boye na Kombo. Hein? Kombo. Kombo na nga mama Fifi Mvidi. Pasteur diacre Selo. Naza mama pasteur. Langue nini? Portugais? Kikongo. Kikongo? Ok. Liloba na yo mama, outi komona pasi, oyoki liboso omona pasi, oyoki nano mateya ya pasi, oke susu komona pasi. Liloba no eza nini? Tant que mama afki. Nakoma Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Ba makasi. Merci mpona na parole oyo opesi ngai na kokanisa mpasi ya mama Mwilu. Bisika towuti kotala bisika mama Mwilu abombamaka na ntina babanda koluka bango, bake bombama na esika moko ya pasi na kokota ku tokoti mpo tokota pasi mpo kobima pasi. Eye azalaki na zemi, azalaki ndenge nini mpona kokota vanda kuna bombama na bana mikolo 3? Ezali mpasi na biso bamama, tozo kotosa te. Tala mpasi mama Mwilu amonaki na lingomba oyo. Oyo biso tozo kodonda mokolo lelo, tozo komona kaka esika nyonso ozali biso bakimbangi, biso bakimbangi tozokanisa nani mpasi mama Mwilu. Toya na Tadi, totala likambo eza awa mpo totosa likambo oyo ya église kimbangise mpona likambo ya mama Mwilu. Surtout biso bamama tozala na botosi, tokanisa mpasi ya mama Mwilu, anyokwami mingi mpona biso. Ngai naza boye, nauta église catholique, nakuli na 2010 awa. Nakomona, namoni likambo oyo elelisi ngai, nabimisi mai ya miso kokanisa mpasi oyo mama Mwilu amonaki. Soki biso bamama tokanisaka yango, mbele tosalaka oyo biso tosalaka te. Ezala bandako na biso, mpe tosalaka yango te. Tala na kati ya bandako, biso bamama, papa akozanga ata eloko kaka po te biso tozwa eloko kolia na ndako ya mosu eza te. Mais kanda baba patience abateli mpe lingomba kaka na se ya pasi wana. Ebongo biso bamama, papa akozanga mosala mokolo ya lelo, akozanga mosala 2 ans, 3 ans, mosala eza te. Yo mama ozo kolesa ndako, mais ekokoma publicité mpona biso bamama. Totala nano mpasi mama Mwilu amonaki. Na nani banda okende kolobaloba makambo wana ke tala boye, tala boye, mpasi azokomona kolelelelelelela yango. Totosa likambo oyo ya pasi ya mama Mwilu amonaki mpona biso bato mwindu, surtout biso bato mwindu, biso nyonso bamama ya mokili mobimba. Eza kaka mpona kimbangisi te, kasi biso nyonso yango. Papa, nasengi merci na parole soki opesa ngai. Merci Kombo, mingi. outi wapi? Munu mikatuka na Mwanda mbongo mwana boma mibutukila na boma me kuvwanda na Mwanda mikatuka na église catholique. Yamba munu na église kimbangise le 2 mai, le 23 mai, pardon, le 23 mai 1900, 2010. Merci beaucoup. Merci. Ekozala bien na moto nyonso ayaka awa, soki atali na mpasi oyo tomoni awa, na ye asalaki 3 jours, alibandaki kolia ndenge nini, amelaki mai, kokanisa makambo nyonso wana, vraiment yango nde mpasi na nga. Vraiment toluka mpena tobongwana, tosalela mibeko, bolingo mpe misala na kombo Tata, Mwana mpe Mosala. Amen. Luvuva. Bubunga kwenda kuputuza abatikuna bwala bwa mamwili zela zela nabongisa kula. Allez, vuva fioti ngwidi. Kensango. Beto bamama ya Tadi, tuvandanga batadi, tusalanga bisalu bya papa Mbenza unu, tuyambidi bapapa bateyi, twena kese mayangi lwenda kya mbote betu mpe lututula mu bisambu. Ingete tudiri tudiri nsaki ya mbote eloso. Eta papa. Ye mangaza mbote, mangaza mbote na yene kukwe. Ingete katulubida kana. Allez. Ingeta. Ok, merci. Ah non, ça, ça ne dérange pas. Tu peux entrer. Ah! Nazozwa image. Donc vidéo quoi. Ouais. Azosala triple service. Eza mpe photo. Bamwana ete banani ya Kinshasa wana nde basala makambo wana. Mais dikoshi bakocomprendre kaka ya pas secrétaire. Mwana Équateur. Balobi batata baleli te na libulu mpona nini boye mitema makasi boye bino batata? Ah, bon, kolela mpe yango ezali yo mpe omwana eloko nini ekoki kolelisa yo. Po bamama do bamoni eloko te. Ah, bon, so bamama na ndenge ya bamama. Baleli ka ndambo. Eh, ndambo baleli. Ngai nazalaki mama liboso, ngai nsima mwana baai. Kuna ezali mpenza na ndenge wana. Tobima bien na bino ba bino bato ya baprovince bowelaka bokonzi, bomoni mpasi ya bapapa. Sikoyo sango nini komema? Ebima mpenza sango ya bien. Po tomoni mpasi yango ndenge tokoti na se ya mabanga, ndenge tovivre, tokokende mpe kopanza sango ya Tata Molimo Santu na mpasi oyo amonaki. Kowelela bokonzi kozala esusu te, po mpasi yango eleki. Toyokani nde koyoka. Boye na zemi mpenza pasi mingi nde mama Mwilo abanda komona pasi na bana na kati ya libanga. Sikoyo yo okende okende kosalela bisalela salela, il faut kosala mosala ya papa Simon Kimbangu na solo mpenza. Mi mwandi shara mi shingira shara biyenge ani chuki kolo Yesu bwa ya ukirime yima mukiri mubimba twamoni. Makambo oyo abongisi tozwa bien, tozwa te, tozwa yango. Alors tozala discipline, soki balobi po tofanda, tofanda, totelema, totelema. Mwa tokende koenvahir mbuka ya bato eza te, sini tokobangisa bato bakima, kokende kokimisa bato te. Tozala discipline, pamba te makambo toza kotambola eza makambo ya molimo. Soki otamboli na ndenge esengeli, ozwi, mais soki osali erreur, orate. Donc tolingi te torate, parce que promotion eza promotion bilaka. Ok, hein? Alors papa mokonzi ya bula apesi biso nzela, tozali kokende. Mama, mama kei, mama nani? Azali asimisi sachet, asimisi sachet na asilaka ezwa eloko. Akozwa nano eloko moko atiki kuna. Alors ntango oza kokóma na zando, otelema esika wana komsa ozela ye. Soki aye al directement, tata Maimona na tata pasteur oyo atalaka nzinga nzinga, tata pasteur azali. Kokende bamosusu bakei kotoyo, mosusu bakei kotoyo. Vous devenez vraiment technicien. Boya bapeta oyo. Ah, nga mokolo wana nabosani koleka kongo na fili na nga, ata natangaki Bible. Ah, boye. Ata koproje taki. Ça va. Oh, particulier. Befilme bitomene wana. Moza tunungi nasabuka tunungu tunungini. Kwelwele. Twele kun madinga mwasi. Papa, oyo mboka nini? Oyo Kilunda. Kilunda. Ah, oyo balobelaka bapapa balobela nini na rencontre? Mbo yango eh. Ah, keke toma Kilunda. Oh. Ok. Eh, ok. Eh, oh, mama. Bien. Oyo kala, yo mpe kala. Bazofilme kasi oyo mboka Kilunda. Sikoyo yo tala na foto. Oyo kosala nini kisasa? Babenganaki na ngambo kuna. Babengani kuna na Babenganaki na ngambo kuna. Tokoleka mboka ngo. Te, bokoleka ngo te. Donc soki outi nzela Braza, na nzela wana wana nde eza kobenga Mbanza Lemba awa Kilunda. Mais bato awa nde bato babenganaki Nzangamani. D'accord. Ok. Kauna kwa? Ya ye une mbati. Ye une mbati nge una musenge. Mwaya. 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 Kwa matuka mama. Maza. Eh. Kuna kuwa imatuka imesiliko. Matukili kuna ijazi. Oh, kata. Eh? Oh, kana kukimbia. Ukata. Eh. Ya ikeje. Kibide bano. Uko anaenda. Angalam. Kwa nini lambe? Eh. Mai oyo bamelaka. Bamelaka na bango mai eleki alekangami asali kwanga. Kwanga? Mange moko te. Tosengi bamanga tozwa kaka moko. Manga ya bana mosusu manga na kosila. Ba. Vingila, vingila. Ok. Aloni manioko, apikoli manioko, atiango na mai elembi. Ntango elembi, azwi apase na passoire wana. Ntango azopase na passoire wana, ntango esili ekangami na saki. Atiango atiango na saki, mai eleki eleki ekangami nsima nango ebo abandi asali kwanga. Atie na moto ekangami, alakangi makasa. Ale ateki bato basombi. Ala ateki bato basombi. Kitoko. Azokula bandika. Boza na nzala to ndenge nini? Bato wana nzala to liste. Nayebi komona ye te. Mama Julienne. Julienne Kinkonko. Olekaka wana oyebi mama biso te. Toyoka kotelete biloko nyonso yango tomemi. Tokende, tokende. Tokende. Leka na nsima na yo. Tobimi basoda ya Amalek. Kyamaza mama. Ha? Maza mama kyamaza. Luenda. Luenda. Eh, Matadi, Mabanga. Matadi, Matadi, eh? Luenda tukumbukela. Ah. Eh. Luenda. Kwematuka mama. Maza mama. Kuna kuna Zulu matuka. Kuna kumatuka. Mwaya, mwaya ale. Maiza kumatadi tadi mamingi ale. Luenda. Luenda. Maza mbe mundia mudia Matadi. Matadi eh? Matadi mabanga mame na mumu. Ale mabange mabanga dina twangani na kumbwa Luenda.